Tobandi awa quatrième episode, tolanda film na biso eza lokola malédiction générationnelle. Tala lelo bana baza ko se retrouver te et voilà bakomi koluka nani ba condamner. Lisolo na biso singa ya bobola na kati ya Didier Parfait Studio. Merci na baye nyonso boza ebele ko s'abonner po boyebaka ba film nyonso ya sika Didier Parfait aza kobimisa. Kozanga te obandi ko s'abonner pe yeba ko telecharger ndenge olingi, kotala ndenge olingi. Mpo na bino baye nyonso bozelaka Didier Parfait na mosala oyo. Toza wapi tolanda. Oyo mama Amauchi toyebi aza tata mwasi ya bana oyo. Ye nde alobi woye elembo kaka moko wana ezolelisa ba tata ezolelisa bana. Udaja mabe to mbeba moko ezobeta kaka libota oyo. Omoni susu nini mbala oyo awa ofandisi nga awa? Esprit ya zamba, force ya milimo eyaki ko visiter. Mais presence na ye ezalaka ngambo. Yango natuni lisusu. Nani kati na bino, moko na bino te par hasard, asalaka mabe na likambo ya ba nzambe to ya ba, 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 ba force ya zamba mpo ayaki ko visiter na kati na lopango? Mokolo nini mpenza yo omona makambo ya kitoko, okoloba mpe bien mpo na famille na nga? Ah, boni kaka Yo olobaka kaka mabe na nga, ya bana na nga, ya famille na nga. Alors que fallait oluka solution. So nga na yawa au lieu olobela nga ba solution, ozo lobela nga susu ngambo tomemi. Okosunga te, sikoyo olingi osala nini? Oyokisa nga susu pasi? Okosunga batu te? Ok, c'est parce que obosani totalement origine na yo, obosani esika owuta. Udaja. Luka nde solution parce que guerre moko ya makasi eza koya liboso avant ekoma trop tard. Famille na ngai toza ba innocent. Na lingi te obengisaka nga kaka pona makambo ya, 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 ya kobangisa boye. Eh, ko condamner kaka bato te, pardon. Yo oyebi kaka ko condamner bato. Eza nzoka libota moko. Hey, ozokima Ozokende, kasi tango okozanga esika kobatama mbula, okoluka bato basunga yo. Udacha, luka solution. Hey, luka de solution. Bana bayebi te ke makambo esalamaka mbeba moko, bato bazoyeba te nini ezobeta bango. Nena, iboye yoke wapi? Eh, nake na wenze te, nake somba biloko ya kolia. Yaya Ebere abimi aza te. Pone te eza ata Obina akende. Au lieu otinda Obina mobali akende nzela wenze oyebi danger eza na nzela wana. Nzela zamba. Oh papa. Avant poko ekoka mwana akozonga leki akozonga na ye ah, eza yango grave te papa kende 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 omoni papa komobangela bana na ye c'est comme si nzela zamba ezobangisa Po bayebi ekomelaki ba famille mosusu. Eh oyo bilongi ya ba nani oyo? Oyo ba nani bazaka ba, bazaka na mboka oyo? Bilongi ya kobangisa boye. Nzoka nde bato moko toyebi te. Non identifié. Baza kaka na zamba yango pe. Papa alobaki mwana mwasi keba zamba ezalaka dangereux. Oyo banani bakomobangisa biso? Bakuluna banani bandi ame arme to ndenge nini? Oh, do bango bazaka wana mpo na mosala nini? Nena awuti na ye ndako ake wenze, aleki ka nzela zamba. Ayebi amesana mpo akendaka wenze presque mikolo nyonso. Eloko ya sika eza te. Atali liboso nzoka nde makama. Nzokande ba kuluna bazalaki liboso, batu moko bazalaka wana basalaka nini? Donc bango bayaka wana ko caler batu, koyiba mbongo, ko tracasser. En bon, mwana mwasi amoni bilongi ya kobanga, abaluki apoti mbangu akimi. Akimi abateli molimo. Nzoka papa azalaki na raison, fallait pas kende akutana na batu moko boye. Batu yango bango yeyo, batu yango banani? Babeta fimbu, batuta, babeta, mwana mwasi aleli. Eh, bandeko seke bazalaka na banguna ebele na kati ya mboka. Tolanda na banda oyeba te makambo ezosalema. Nasutuka boye, molili ekangi nga na miso ndeti kutu lipata moko ekombi nga, ekombi nga, ememi nga. Oyebi ke ndeko na mwasi ya matata na ndenge motu ebanda kobeta nga na se na mabele. Oh ndeko na nga pembeni azoganga, nga nazoyoka kaka. Oh ndeko, malembe malembe, comprendre ye. Verite eza kaka no ndeko na nga Ebere alingaka te babangisa ye, baintimide ye. Nazokamwa bino bofandaka na mwana mwasi ya boye ndenge nini na ndako? Oh, kasi tigresse ya ndako tomesana na ye ti. Oyebi alingaka koprotege bainteret ya famille, alingaka kobatela bandeko. Eh, eh, ndeko na mwasi mpenza bakata ye bakamo, aza mokuwa moko. Ekamwisi nga oyo mwasi ya Mike Tyson to ndenge nini? Eh, ndeni kasi ozwaki mosala kuna na ville? Eh, eh, kata masolo wana pardon. Oyebi ntina telemi awa boye ko? Oyebi ke nakotikala soki kotia makolo na ville te. Nalingi nakufa, bakuluna bakale nga. Nakutani na ba voyou moko boye. Nayebisi bango kino nga na kale na suki na naposa mbongo nazonga mboka. Naza awa naoluka mosala nazwi te. Eh, nzoka babenga bango ba maître. Oyebi ke bazwi nga moyibi. Basasi ngai kuluna basala nga na ville. Na ndenge nakenda koluka mosala nazonga maboko pamba na nzoto ya mingai. Kuna nakozonga mpe suu te. Me nga mpe nazelaki yo okode nga. Na banda kozela yo yaka mpa na bino luka yo suite eza te. Ndeko na nga verite eza ke navanda na mboka awa nzela nyonso ezalaka malamu oyo ekosimba esimbi vie eza partout bo likambo te bo siko ndenge nini buloni kasi olingi osala na mboka awa obuleni ngai nakesani na mboka awa chasse pêche. My brother, I'm not going. Ah, pardon. I'll wait for the day of Igba Mmanwu. Omoni Obina abandi kobeta lisolo na baninga na ye. Alobi bien ke na mboka na suki awa. Because what these boys do these days is looking for small small girls to intimidate. That's what they do. And I'm not cut out for it. Tala libota yango, famille yango yango oyo toyebaka bango. Balelaka kaka bato ya bato ya koyimayima. Omoni lokola famille mobimba ekangami boye, seke bazoyeba te. Soki eza boloko, moto azobima te. Oyo azangi mbongo, oyo azangi mosala, bana basi kuna bazangaka mabala, babotaka te. Eh, nyonso na libota moko. Ebere abimi libanda azotala. Azotala boye nene azoya na mai na miso. Ya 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 bakalenga na bakuluna. Namona nini awa? Nini yango nazomona awa? Na asali yo boye. Voyou nini wana ayebi te, atuni te. Asali yo kuluna boye. Nena. Nena, likambo nini nazomona awa? Loba na asali yo boye. Papa so abimi. Oh, Nena, mwana na ngai. Ekomi nini boye ko? Nasali yo boye. Parce que olobaki mabe na mutu to ofingaki mutu? Te papa. Namonaki bato babatami, nzoka babatamaki mpo bazela ngai. Bakomprenaki ke na bandaki koya na nzela wana. Nzoka bakuluna babandaki kozwa nzela mosusu, bakale ngai liboso, nakimi pamba, babetebete nga fimbu, babeti nga fimbu, babotoli nga mbongo ya wenze, nazongi maboko pamba. To bato basasi yo boye, basanoli yo mbongo ya wenze. Ya solo wana, ee! Bo botala nga, papa, bozela nga. Eh, bandeko, ye bakata ye bakamo. Bandeko na mboka bayebi ye. Ye azalaka mwasi ya kemba lokola mobali. Ebere ayoki babeti leki na ye. Bala moko ekomi makambo na ye mpo ye mpenza mpo na libota oyo akoboma mutu. Pendant ce temps Obina akendaki na ba cope na ye, ba nzela na ye, azozonga. Voilà bango baza ba chômeur oyo ya lelo pe libela libela. Ba diplôme babwaka na ndaku, bavandisa yango po demande d'emploi esimba te. Tala na tango wana Ebere azolanda bakuluna soit disant Ebere Ebere mika miko yo zela nanu te ah mais tikanga tikanga tika ngai bato fo basambwa Obina fo mona nena petite sœur aye na ndaku aye bapanzi ye mbanga balingi ba, ba, babuka ye lokolo babete fimbu babete petit na ngai petit na ngai bato banani baya baya bazela bazela basimbi bisika basimbaka te bakokufa basambwe bandeko bazanga na bango babola meke bakosakana moko te na famille yango baza ini ezwi moko ezwi bango nyonso omoni mbongo ya wenze ba maître bayaya bake kosala calcul te vambana bakaboli yango sans manœuvre nzoka kuluna na mboka bato nyonso bamoni boye bakomi kolela bato moko bazoyiba mbongo bana mibali oyo bazosala tracasserie na mboka. Soka mbala oyo bato baye na nsima. Nani wana sanza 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 mbongo sanza mbongo sanza mbongo na koboma mutu. Bo bino boyibi mbongo wenze bobika na mbongo wenze bo bobika na matolo na kuluna. Ekomi jeu de main jeu de combat. À l'attaque. Bina akubweze ebere bato basasa ba, ba, ba bakuluna baye kodefendre ndeko na bango ya mwasi babotola mbongo ya wenze baye na terrain na bango basasa bango. Un pour tous, tous pour un. Nous vivons ensemble, nous mourons ensemble. Awa baluka likambo te. Famille oyo, libota oyo, okosambwa. Babeta bakuluna. Mwana mwana bendana. Eh, libota oyo seka bango babola me kosakana mutu te kobeta leki na bango te baye bakorija bakuluna Tia esprit léger bwa bwa pamba bino tia balobi œil pour œil dent pour dent tia leki na nga lela totika bino oyo likambo nini tala force moko ebatami na zamba une déesse azo régner na ba pouvoir na ye e bana mboka pe Baye basalaka malamu, baye basalaka mabe bazalaka juge liboso na ye. La deyesse abimaka, ayaka, makambo na ye condamnation to ko, ko defendre. Ako condamner baye basalaka mabe, mais ako defendre ba innocent. Tala mama oyo oma, est-ce que tobosani? Bayaki de force, semeki na ye aye kobotola meme ba mikanda, ba documents ya mapango na ba terrain ndeko atika. Ndeko yango mobali na ye, mobali ya mama akufa, atiki ye na sima bana pe te, bana pe bakufa. Atikali veuve, maboko pamba. Aleli aleli. Ye wana nzela zamba. Eza kondima ya bana mboka yango. Bayebi force moko ezalaka na zamba oyo. Ekozala malamu mpo na ba innocent. Yango na ye pe alobi tika nakende. Po tomoni ndenge ba force ba esprit ezobimela ye mpo na koloba yo moko ganga bimisa posa motema na yo. Bino fallait pas bokende obundisa batu kuna. Boke koluka nini? Bokoboma mutu kuna ata bakufi. Bazoka, babukana. Papa, oyo basali eza malamu. Bana mibali wana balapi mboka oyo. Soki namoni ata moko na nzela, papa, babatela bambanga, bakima na bango, basambwe papa. Obi nayoka ngai. Napekisi bino nyonso. Bolanda mutu te kuna bokende kosala justice na bino. Eh papa, le contraire. Naboyi. Bato bango moko baye kotumbola ba nzoyi, ba bambi libanga na ndako ya nzoyi. Tango okozonga, bakozonga na ba pota na elongi. Bazwi courage ya kobeta leki na nga. Asali bango nini? Oyo ebandeli, bamoni nanu te. Ya grave kutu papa bako vivre yango. Na minutes oyo ko bameki esika bamekaka te. Ndeko na nga mwasi alela nga natala, navanda, nakanga maboko. Tata moko aye. Papa Odaja, yo vraiment ovandi awa o permettre bana na yo basala mbeba boye. Olobi nini? Yo papa nakebisa yo te. Makolo na yo awa banda olie mosuni na nga oyibaka na motambo. Napekisa yo te. Osa nini awa? Ebere, hey, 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 telema. Suka wana, suka wana. Ya kovanda awa. Ekomi nini? Bon, problème nini papa na ngai? Yo na bana na yo bobengisami boya epai ya bapaka, bokoya kotala bambeba, bokoyoka bambeba bino bosali. Tala oyo balingaka kosambisa biso to biso to se défendre te. Lobi ya lopango botika nalinga te bato baya kotuna makambo ezanga ntina awa. To biso tosala eloko te, soki tosala eloko to se défendre, bango bamoni yango mabe. Siko tokende kosamba na banani? Epai mama oyo makendaki zamba aza kolela parce que batiki ye maboko pamba. Ah, tomoni esika bakunda bana na ye. Alobi mwana ngai liboso oyo yo awa olala okenda o oh, mwana ngai bakunda bana na ye mibale awa aye na lilita aye kolela bana na ye. Ah, na ntango oyo soki ozali kaka na bomoi nde okoma mpenza mobali nde na ntango oyo okomi moto monene nde na ntango oyo oza mpenza moto na kati ya bato. Eh, mwana nga mwasi Chiemena. Oh, nabosana te mwana na nga mwasi kitoko nabota. Ah, ozalaki source ya esengo mpo na baye nyonso bamonaka yo mpe bavivaka na yo. Ozalaka source ya esengo mpo na ngai mpe mpo na famille mpe mpo na tata na yo. Tosepelaka mwana oyo ya mwasi ayaki na esengo kati na libota, kasi banzambe badeside bongo. Ai, nayebaka te. Nzoka bato mitema mabe basepelaki te ngai naza na esengo. Mpe tala Yobo okufaka, okufa bino mibale liwa mbalakata na ntango ebongaki te mpo na bino. Hey, nakobomba pasi na ngai te, ngai mama na bino na nsima, pasi na motema, nazoyoka pasi na kati na ngai. Tala lelo ndenge bokufa bokenda nsima, mokili eseka ngai. Bolamuka, botelema, boya, bovange liwa na bino. Nayebi moto nyonso oyo apartisipa na pasi na nga akofuta na makila na ye, mpe akofuta na makila bana na nga oyo ekufa, bana na nga oyo bakufa, makila na bango ekoganga vengeance. Oh, baye oyo baluki mawa na nga bango mpe basepela te me balela balela. Voilà, bandi koloba maloba ya vengeance, azolobela vengeance. Mama oyo manzoka atikala pamba, mokili etiola. Eli bana na ngai bokozonga lelo, bobunda mpo na vengeance na bino, bovange liwa na bino. Hey! Abeleli ba esprit, abeleli milimo ya bawa, milimo ya bana mibale oyo ya ye. Agangi, aleli. Na ntango wana, tala ba esprit mibale toyebi babimaka na mboka. Soka nsima ya kolela ya mama Oma, bango wana babimi. Ah, bango mpe babimaka pamba te. À chaque apparition tomonaka ngambo evenement moko elandaka na nsima. Ah. Donc posa na ye na motema sikoyo eyebani ke aza na posa baye basala mabe mpe baluka liwa ya mobali na bana na ye bafuta bango mpe balela. Semeki na ye yeyo azwi document ke koteka terrain. Bino bomona terrain yango oyo. Oh papa na ngai, soki ba document eza prêt tosololi non? Eh nyonso eza prêt, soki boza na mbongo na bino boyembala moko tosololi. Ah mbongo ezali, yaka document yango oyo. Jugement ebandi. Esambiselo, tala bana mibale bayaka na esprit. Baye kosambisa. Nzoka kolela ya mama Oma baye ko agir. Baye kobeta bato oyo basalaka mabe na la veuve. Ah. Donc esprit to pouvoir oyo tozomona na film oyo bazosambisa mpe baye basala mabe na mama Oma. Donc soki orphelin, veuve aleli, kolela na bango ekotaka ti na zamba. Tomoni ba reaction, semeki akufi, bana mibali balingaki basomba mabele oyo bakufi. Elingi koloba ke force eza ko agir, ezosambisa mpe ezokondane, ezoboma mpe eza kobatela ba misusu. Tala bango na kati ya zamba esika wapi nyonso ewutaka, esika base source ya ba puissance yango ezali awa. E nani azo régner? C'est la mère déesse. Aza lokola puissance ya liboso oyo bana mboka bakogumbamela. Me lelo nakamwe namoni ebere akoti zamba afukami, seke ye mpe andimi na nguya yango, seke aza na likambo peut-être oyo ekoki kaka kokatama awa. Tozomona ndenge bobola, tomoni libota yango ndenge balela, bazanga, basufra, peut-être yango likambo mpe raison akoti zamba. Ntango mosusu bakokata singa ya bobola lelo. Bakata lien. Malédiction oyo eza na ba génération ebele ezosila te kati na libota na bango. Est-ce que atamboli esika malamu? C'est ça la question. Solution eza bakoto oyo tozela. Au moment où la fête esi ebandi, oyo aleki important nde ayaka na nsima. Ebere, yo mwana mwasi ya papa Udaja, ozali descendant ya Osakwe, ozali na lignée mpe clan ya Ubiago. Oyo eza nzela ya tata na yo atrasaki. Alors biso tokosala feti na, na mosuni na yo, na nzoto na yo. Biso toyebi ntango ekoki mpe ntango yango eza lelo. Bisika ozali awa nde ezali terminal, point final, esika nyonso eza kokatama, esika chapitre ya famille na yo esili. Lignee na bino mobimba boza, boza voue condamne ya kobunga bolimwa na mabele oyo. Telema yo moko na malembe, yaka komipesa lokola mbeka aye na abattoir. Biso tobanda feti. Yo Ebere, mwana mwasi ya Udaja, eza voyage oyo ezalaki kozela yo, mpe eza nzela oyo ezomema yo ti epai condamnation na yo ezali. Nzoka eza kaka ye te, nzoka pouvoir ya déesse ezokondane ye na famille na ye mobimba. Bazofrape ye na bapouvoir ntango babete nguya moko lokola lumière, atali malamu Elingi koloba bayambi ye, bazobenda ye lokola mbeka. Seke libota yango barenie na bobola, baleli baleli mpasi mpe sili te. Ekomi sikoyo liwa tour na tour, moko na moko. E, aloti makambo oyo, asentir ke eza ndoto mabe, eza condamnation. Nzoka lignee libota mobimba bazozela bango quelque part. Alobi mopepe mabe ezobeta. Seke bapesa mama oyo raison. Mama oyo abandaki koloba papa loba soki osalaka mbeba pos parce que eza na mbeba moko ekobeta libota. Tala ye pe kuna butu pongi ekatani. Aza na ba dons pe ba pouvoirs ya koyeba pe b'evenements. A comprendre que ça ne va pas quelque part parce que oyo eza makambo ya molimo. Aza pe na pouvoir ya koyeba realite ya molimo. C'est que aza na ye wana lokola mobateli. Po tomoni te esika abomi moto na libota yango. Tango akati pongi, ye wana abimi libanda. Libanda azoluka nini? Na maboko azui likasu abandi kobwaka. Bon, tozoyekola kibonganga te. Mais seulement nzoka avandi na lopango oyo, nzoka ndeko na ye oyo aboti bana oyo nyonso bazo condamner ye pamba. Pendant que butu eza na makama, bango balali pongi ye alamuki. Nayebi bana mibale babimaka nzoka bazalaka près ya koboma. Nayebi esprit de mort ezali awa. Ye pe azotala. Hey, hey, kanga bino, bokanga minoko na bino. Silence. Bozotatola esprit de mort, liwa bozobelela ya nani? Nani ayebisi bino boya kolona esprit de mort awa? Bokanga. Tant que ngai naza awa na kati ya lopango oyo, tant que naza na, na bomoi, bokolonga te. Nalobi bobaluka, ale bokende, bozonga bisika bouti. Ale bokende. Azotala bango mpe azodeklare ye mpe liloba contre liloba. Moto azobatela libota nzoka aza wana. Nzoka esprit de mort na butu fale beta moko na bango akufa. Moko na ndako mpe ebere mwana mwasi awuti kolota ndoto. Ebere aloti tata mwasi abimi a defendre sikoyo famille. Nzoka babiki eloko elingaki esalema moto akufa na ntango oyo kaka bana mibale ya molimo babimi. Bango baza ba messager de la mort. Pouvoir yango nzoka nguya yango nzoka eza na bato na yango esimbaka bato mosusu basimbaka te. Tolanda. Ntango la déesse Na kati ya zamba tozomona bazogumbamela ye. Eloko euti osalema na butu parfois eza reponse ya mabe bakote oyo. Parce que bazo condamner famille nyonso ya Ebere. Famille nyonso oyo tozomona bazolela pasi pe bobola. Bana mibale bakendaki bazongi na mission. Ba force yango nzoka baza kotosa mission na bango bakendaki bazongi. Tala bato bazolamusa mpe mongongo. Moto alobi atelemeli nga alors que ayebi na motema na ye aza na posa basunga ye. Bato na mokili baza kolakisa lolendo alors que baza na posa ya lisungi. Alors lokola bazangi komikitisa, bazela oyo ekoyela bango, bakosenga mawa. Amuche, mama oyo otelemeli nga, okomi opposante, ozwi courage ya kotelemela ngai na oyo nazosala. Yeba ngambo na yo, batumbulaka nga te, okofuta na pema na yo mpe na bomoi na yo. Ba aigle mpe ba vautour bakolia ebembe na yo. E ngai Ajono, nayebi naza la déesse, pouvoir na ngai na kati na mabele oyo. Oyo atelemela ngai abika te. Ekomi bitumba ya ye la déesse na Amuche, mama oyo aza tata mwasi ya bana. Action na butu a empechaki bato bakufa parce que bayaki ko frapper pe baboma na esprit de mort. Lokola tolamuki, bato na lopango oyo bakumisa mwasi oyo. Nzoka tata mwasi abimaki na butu mpo abatela. Aza lokola protectrice na libota mobimba. Donc lokola atelemeli pouvoir oyo ewuti zamba, aza ko engager bitumba molimo na la deyesse ya zamba. Lokola ekomi boye, seke bana oyo bayeba malamu ke bakobatelama kaka soki tata mwasi azali. Tala na tongo alamuki. Ye nde ayebi realite nini esalemaki na butu butu kaka na bisika oyo. Tokomi na tongo, lopango bato baza te, babimi bake wapi? Amuche abimi, mama nganga pe mama molimo. Nzoka nde ye a sacrifia vie na ye mabota te, vie na ye mobali te, vie na ye pe pamba. Eza bongo nde bisika azobatela libota na ye. Atamboli atamboli, ondenge azoluka mutu eh? Mutu pe aza te. Ake wapi na singa bilamba? Ah! Eloko nini azosala? Ake na coupe. Oh, bana mibali zela. Oh, ya mwana mwasi eh? Coupe ya moto akendaka chasse. Ya mwana mwasi oyo nani? Ebere. Aponi kaka Ebere, azwi eloko mayaka na kati ye. Wo. Eloko azosala ye moko ayebi bisika atelemi. Asali malamu parfois. Aussi to comprendre que abenganaki esprit de mort, moto akufi pe te. To tokana mabe te ekomela libota soki azali. Donc banguna ya butu kaka ye nde ayebi bango pe ye nde azomona ba attaque nyonso ezoyela famille, ye nde azotala pe azomona, aza ko defendre pe, mais pourtant bato bazolela bana ya ndeko na ye. Obina ye wana chômeur, obina ye oh yo mwana ya papa Udaja abaluki na abengi ngai Eh, yo bengi kombo na nga? Atali mosakoli ya mwasi akoleka. Atelemi. Moto wana akotika bino te ti bino nyonso bokosila bokufi kufi. Bongo bino bokofongola misu te? Ah, zela, yo nani mosakoli nayebi tozoloba nini? Oyebi kombo na nga na famille na nga ndenge nini? Ekomi lokola ba prophetie ya balabala. Atangi na kombo na famille na ye. Obina suki atelemi. Ba documents na ba diplome na yo ekende ebunga. Ah, ye solo ko? Esalamaka ke moto ya liboma moko azwa yango alors que ayebi makambo ya classe te. Ye moto ya liboma o. Soki obikaka, owutaka nde kozwa lisungi ya mwasi moko. Mama wana asungaka yo na ville nde oyaki na mboka. Ndeko na yo mpe mobali akubweze. Ye esengelaki azwa mosala na kati ya kompani ata na banque monene na mboka oyo, mais azangaka ata mosala na chantier, bapimelaka ye mosala yango te. Yoka lisakoli lezobetama na nzela. Yaya na yo ya mwasi asalaka chasse, pauvre chasseur, ata mobali moko te alinga ye na vie. Ti lelo mibali bayaka te. Nakoyebi soki mobali na ye moko aza na Etats-Unis, mobali kaka moko. Mais azomona te parce que bafinika ye masque de vieillesse, bafinika ye botutu. Inga ye, inga ye. Obi nayoki masakoli. Bon, sikoyo zela. Ah, siko ngai nasala nini o? Hein? Nabanda wapi? Lobela nga kasi te. Famille na ngai tokangama na bobola, toza penza na boloko. Kolia pasi. Nionso pasi. Kolela na kolela, minioko, chomage. Nzoka lisolo ebetami na monoko ya moto ayebi te. Hey! Mama moko ya motema mabe alingi nini na famille oyo? Mama oyo tika famille ya bato, olingi osilisa famille nyonso bakufa mpo na nini? Olobi mama moko, mama moko ya mabe aza na posa aboma bino nyonso, aniokola bino. Me boyeba ti mama na kozala na bomoi, bino bokozwa eloko te mpe bokovivre esengo te na famille. Mbano hey! Ii! Mama, eh, eh, mosakoli pardon, yoka eh, eh, malembe. Yoka ngai pardon. S'il te plaît. Lobela nga kaka nkombo ya mama ngo eza nani? Mpo nazala sire, nazala na precision. Mama ngo nani? Oyo nyonso aza na makanisi na yo. Mama ngo ye wana na makanisi na yo. Hey! Oyo eza lisakoli ewuti na likolo. Oh, baye nyonso oyo balingaka koyoka lisakoli te, baye nyonso balingaka koyoka lisakoli te basukaka na pasi. Hey! Oyoki? Ye mpe ntango kaka yoki, nayebi eza tata mwasi na biso, ye wana mamuku, nayebi ye. Tala, mama mosakoli, lobela nga sikoyo nasala nini mpo na ye? Mama oyo abomi biso vie, atiki biso boye na pasi. Nasala nini? Kanda na nga se mati. Aza ndoki. Mama wana bokeba na ye. Bokeba. Nayebaki. Kaka ndenge nalobi. Tant que aza na mokili oyo, tant que aza na bomoi, libota na bino bokozala na pasi. Mais bozela, soki akufi, bokomona bokokoma ba millionnaire. Bokozala ba pauvre tant que ye akozala na mokili oyo. Mbanu! Ah, nani akondima? Po bato bandimaka boye facile, eh? Bato balingaka maloba boye. Eh, mama, mama mosakoli, pardon. Eh, merci, eh, eh, eh merci. Tango ayoki to biso tonyokama pasi bobola. Eh, eh, Nzambe moto yango nayebi ye, nayebi ye. Obina ayoki koyoka mbala moko ba reaction akimi mbangu. Alors que toyebi te soki molimo nini elobisi mosakoli. Molimo ya malamu, ya mabe, ya Nzambe to ya Satana. Parce que toyebi meme le diable akoki ko se deguiser na forme ya ange de lumière. Tala bango ye bauti kosakola. Nzoka kaka wana tomoni siko bilongi na bango eza en realite banguna. Ba force oyo toyebi baza ko agir wuta na zamba. Kanda na bango na mama Amuche babandi koloba mabe na kombo na ye. Kombo na ye balobi na mabe na nzela nionso. Balobi mabe. Obina ayoki bango nzoka nde balakisi siko bilongi. Tala disparu, disparu bazonga. Moto moko ayoki sango. Tango balobi boye ye pake mbangu nazobanga asala ba reaction. Mwana mobali oyo Obina akotika to akoboma? Po aza na kanda, bobola elata bango lokola elamba. Pasi eleki. Histoire bandeko tolanda.